travel so in something. Loving goes with Togo yeba ngole atoko bima. Donc les mariages ya ndona nga ya Aisha madame ya ya papa Eric. Donc hier je vous voyais déjà oh ma vidéo na ya before na zo transformer à moto bungi mba moko. Ah, sister, oh, there you talk, oh, tell a natural, me tell you, Moza. Oh, there you talk, yeah, you bunga. Ma copine Aisha, oh, hey. Eh, oh, bandi go zwa zwa. Eh, fate, ya, ya. Suka, nebisa. Oh, bunga, no, go bang at it. Vous supportez, Ngaï. Je suis un peu plus. Zame langa azali na bomo na fuka mina tombo limiswa epai ya kola yomolongi sinanga ina tango ya pasie nali kulu ya kufa yonge pesi na ino katikati na moto yomolongi si na kati wanawe ya flash mwaite na flash kaka nzamba zana bomo amen asale mineni na bomo ina ngai amen. Je suis un merci. Parce que je suis un peu plus de temps. Monaye papa na yo, monaye yaya na yo, monaye everything. Donc, yeah. I'm so happy. Yeah. Oui, ça, yeah, yeah. Vraiment donc à honorer yo, comme il n'a point haut, tu n'as point haut. Ils ont vraiment à honorer yo. Oh, maintenant ton bout de bain, amour, happiness, blessing. Ah. Le lieu de happiness, na blessing. Ah. Gloire à Dieu. Yeah. Gloire à Dieu. Yeah. Ah, ce qui est tout beau. Ce qui est tout beau, vous savez, là, non. Vous avez chez Yahrit la bénédiction de Dieu. Donc, Moussala Yankolo. Moussala Yankolo. Moussala Yankolo. Donc, les bénédictions, nous avons dit que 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 nous avons dit que
Nataya komi ah parce que basa ki tour bazali bazana bangoma kona ki na kona ngai po ni te na respecte po ni te na pisan za mena merci amen na pisan za mena merci vena ma kaze njamba tamba na dino ya amen vena mama mama to uchi na musika musika yo zwa kingaye olombo ngai banze mbwana ole za flash Merci Nayo parce que naoti musika naoti na Liverpool. Na Liverpool, ballon de tala na langa batbazana bango. Mais au lobby ka ke foka ngai donc eza bolingo. Merci na support. Merci na support vraiment. Na moni ke bolingo ezali. Ngapi na moni bolingo ezali parce que bazami ndimuna ya na za biz. Mais au sein fort au tiki papa au tiki bana comme mon la kisi bolingo nga na nzambi na ngapi pambula. Amen. Merci. Merci. Na bino pe bat bo ta ngai donc na zo senga pe bino pe au soutenir ngai na za musala na maboko vraiment eza naturel. Na za musala donc zo senga siko support na bino po musala na ebima e monana. Donc surtout quand on est à Liverpool na bonde libino vraiment bolinga ngai bolinga ngai donc bolinga ngai na osepeli sabino na basuki ba coiffure nyonso na se boyebi so bokoti na na YouTube na ngai yango yo salon la bénédiction de Dieu so bokoti obetika salon la bénédiction de Dieu YouTube aprobeti.com donc au monde en bas mon vidéo n'a rien sur tout na ba oya ba coiffure mes cous ces ali nyon sur tout les ali wana donc et ça quand ba péri qui paye partout aux ali sur ta attaque en Afrique donc na au poster na garder chez les ali nga ko de na poster na déjà na jus de péri péri qui est tout papa na moni na fomete e pa nga lo ba me a oya na ya okota na e kalate tala siku suki zonge o mo te lula suka merci de nous remonter ma femme merci na yo pende kana ngai ya mingi eza nango ya koloba te nyonsoka naboka nzambe donk ye moto asaliki service oyo ekoma ntina point oyo don akontinueka akoba na biso ntina na butu ayeke buta lelo ezala somo ekeinda na okuti na tie makiage na okuti otie di makiage te me tala deja ndenge ozoyaza kitoko a kitoko vana Eric na biso asali choix bien merci a kitoko penza merci hôtel eh tous on a na hôtel comment on a mon une couteau travel lodge tous on a travel lodge donc to la abax abane belé
Ah, bah, ça va, ne belle. Toujours dans les pambolés, nous avons des zombies canamois. Il y a béni. Merci à Ming.
na pesa ba obatikali nzamba opamba bonke ba kombala ka lokola ngai. Amen. Amen. Mais bae bagani na kotama na nzambe. Mm. Bae bagani bae bae ba lo bape nzambe bae bape ko banga nzambe so bazo tambola. Mm. So ko tambola na ko banga nzambe o resi ming na vie. Simba ya simba ta na porte yo continue. Ah, OK. Sego yu ko banga nzambe o resi ming na vie. Yang pega na kiso ngi so. Merci, merci. Daniel, quand tu as vu? Pour 12 heures. Que les mariages soient honorés de tous. Mariage est une institution divine. Elle est journée mon corps au mouton et au boss en latin. Et l'eau comme tu es allé, qu'on passait, ni on sort, n'a qu'à t'inna, bonne année. Comment ça m'a dit?
wana ndeserite. Mhm. Azola tisa marié. Ya sala anyoso, au salo souki. Asalio make-up. Au latiso perop. Au lando petit place nyoso okoma. Awazana okaka. Azanyoso, vraiment souki. Ozuye, oza jamais déçu. Vous avez un singe macas. Tala na nous modèle à Sal Marie. Abimi qui toko pinza. Toko macas. Binu moko botala. Ah oui, bi pinza en tout cas. Tala na sima ya suki. Wow. Salon la bénédiction de Dieu. Beta onka na YouTube. Salon la bénédiction de Dieu. Omona. Misale loboko na e. Ndenge zo sala. Okozala jamais dessus, je t'assure. Quand on pense long na e poso moni oye ba deja pensa za e ye wana pensa ye o pensa ye mo kwa misala ka soko moni ka e bo agradecer a Deus com tudo que ele fez na minha vida. Gostei muito porque muita gente não chegaram nesse dia. Agradecer o meu marido porque foi ele que me honrou na presença de Deus. Ele que me olhou na presença de Deus. Agradeço também a minha família que me criaram. Gostei muito com tudo que ele fez na minha vida, porque se foi ele que me criaram muito bem, eu não queria casar no dia de hoje, porque eu sempre estava se metendo na presença, estava fazendo se meter na presença de Deus. Agradeço também a todo mundo que vieram aqui na minha wedding. Gostei muito. Obrigado. Chico, fala linga. Na sepe ma casa, na mukola lelo pasi lelo za mukola nanga elibala. Eze mukola sengo. Mingi. Bazu angote. Na mukola lelo. Na principe, merci na papa parce que yeye mtakuringa na biso nzambe na nisha babosi nanga. Na hôtel na babinga ngoni travel lodge, donc toza awa to la kiawa comme yeah to la kia to passa une nuit awa na ba marié et ko donc na ozela bango apo to tamba na visa donc nzamba pambula batu nyoso. Donc ngai yo yaret salon la bénédiction de Dieu. Donc toujours na top, donc on a un peu ça sur kitoko, donc à soutenir là parce que nous avons besoin de soutien. Nous avons dit dans divers pôles, peut-être vous en avez besoin à numéro de téléphone na autant on a écran comme ça maintenant surtout à zo numéro de téléphone. Donc na nous surtout na nana lobaka yangwana nzamba pambola bibi si nanga ce qu'on a quitté. Nala na ba marié bazali banda ale topepa église kak merci na opi sa merci na ne konanga soutenir ngai Aisha
na mobali na ye Eric na pesa bango merci nana likambo lobate mingi olobezate ezaka ke ba merci parce que ba soutenir nga quand même na musala na zo sala et puis nga pe na sepele pe parce que na sala musala bien et puis bango mo pe ba moni ke musala e sala mi kitoko donc esengo nange ezala kama kasi suko leka soki bino batu o bozo mo bomo na image oyo so bo sepela nga na sala bo pe sanga chance na sala pe ba mariage na bino soki pe ba birthday so don nyon surtout kaka o nyon surtout azan besoin ya modèle nyon so donc na sala ba peric na sala modèle nyon so o bo senga ngai donc zamba pambola bino nyon so ba oyo bo sepe na musa na sale na ata na ba o ba sepe na ngote donc nzambe a pambola biso nyon so donc na pambola nzambe na nyon so po ye muta pesa nga mayele oyo ya ona benga ngo la bénédiction de Dieu donc nzambe muta pesa nga mayele oyo yango wana donc nyon so to sa maka na volonté nzambe yango na pambola nzambe na nyon so donc na bimi pona landa bango baza déjà de banda bye.